Tolio, Sanjolio. Ba bon souvenir, to ba mauvais souvenir, nini okutana nango na ministère ya Nzambe. Bon, merci. Ba mauvais souvenir oyo yaka lokole lembisangai nakutana kana basali ya Nzambe oyo babande ko yake Dieu m'a dit mais nazwaka ba déception ya makasi. Ebike basali ya Nzambe oyo ba yaka nangola pona lokambongo bazebele. Papa, vraiment, nakoko kota na vie privée à mutute, mais elo nena lobake, ezana batu, ba ki peko lukambongo, nanzela ya liloba nanzambe, vraiment, tozomo na vraiment ba preuve ezali, ezape na bato nzambe, abenga bango ba umbu, ata pasi ezali, vraiment, nzambe, aza toujours na ye peye, akangami pe na nzambe bazali. Pona nga nazomo na ke nzambe, azana kanda pona basali na ye omoni Bible lobi tout est sanctifié par la prière omoni basali tango bakosanga na babondeli pona maladi songolo to mupepe songolo nzambe normalement fayoka soki lelo ekomo kende basanza nzambe ezolobele loko te po nzambe yebi ba oya ye soki pomoni pasteur ateki bakiti pasteur azosa n'importe comment malobo alobaki nzambe abenganga eza lokuta puisque Bible lobi tokoyeba bango na mbuma ya misala na bango tomoni convite ye yango makambo ozosala mo bambri na Congo mama sombi de lupango na convite makambo ezoke na convite mais makambo mpe yango bazo reprocher bino bandimba otikala kaka babola mama papa ngai nazala mondimi moko aza mobola te baye pa nzambe aza na nyonso makomi elobi nabengi baoyo yanga na projet ya paix ya bonheur no ya malheur ngai pe mwasi tozomona po natie chapeau nalati liputa mais kati na nga oyo azosalela nga aza mwasi te aza esprit. Mbote bonjour na bainyo so bazui occasion ya kolanda lisusu émission na bino ya lelo akuna matata na numéro ya sika lelo tokimi na monde artistique muke vi ba demande na bino vi ba message na bino to préférer to luka moyen ndenge nini ya satisfaire bino na émission na bino akuna matata eza émission oyo elobelaka tout sauf ba bêtises et puis ba polémique ya bozoba pona nini te soki vérité ezali to lobela yango te. La présentation c'est votre humble serviteur RK Maestro Stromae Câblemeur na caméra ainsi que na réalisation mon frère Décris Chibango Bambote Belé na yo. Abonnez-vous massivement na Via TV Monde. À pensant, je salue mon boss, mon patron, la patronne, ma maman préférée du cœur Via TV, Via Queen Mada, autrement dit l'État. Mbote maman, lelo, toujours la réalité à mokili lelo. Botuna biso corona, botuna biso nangola ba déconfiné binoka. Ba bozulu ka boy banangola ba église rozonga quand. Tolonga ki na moi milieu artistique. Tolonga tous t'intéresser beaucoup plus na milieu ya kibonzambe. Toyeba corona ngoza maladie moko physique, toza maladie moko spirituelle. Est-ce que ndenge bozo yoka ke non? Pasteur moko na mabor akabi église azokoka te akabi bakiti akabi na cher atiki ministère pour na corona 6 mois na ndako offrande ezokota te église ekangami. Est-ce que ça vrai? Bozo se poser ba question belé pour na makambo ndeni toujours l'ex ba circonstance en Angola. Non, je me révite kosolola na invité na ngai lelo. C'est une maman oyo azwa révélation akuta na nzambe nzamba pesa ebo orientation lelo a préféré akuta na bino pasora na bino par rapport ya rencontre na ena nzambe et puis par rapport ya climat où le monde des autres traversé na lelo boitard de maman Dorcas Boitard de si papa journaliste boni santé boni confinement aux olexa nini offrande des okota te to éviter bozo sala nini nzamba za vraiment le kumu Dengo lobi offrande des okota te bon la koloba nini offrande des okota te nzambe soki abenga biso ka pona ba offrande ngoza pasi puisque yemoko azali offrande eza pasi yemoko aza offrande azalaki offrande aza offrande po biso lelo to benga malelo ba mama katna eloba na nzambe. En tout cas, Nzambe moko aza offrande, pasteur oteke église na maboro, okomponaki teke Nzambe moko aza offrande quoi.
Maman Dorcas, Tobanda vraiment na débit. Maman azwa vocation wapi. Maman kutana na Nzambe ndenge nini. Parce que toyebi Moïse akutana na Nzambe tango zoboko la bampate. Maman akutana na Nzambe ndenge nini. Betela biso mo histoire wana ki mukuse. Nzambe azwa vraiment lokumu. Bandeko balandi o bazo mona biso na via TV vraiment Nzambe liboso apambola bino tango bokota kati na chaîne OP émission édifié penza kondima ya moko pe mususu koloba boye po na histoire nanga soki famille nanga vraiment biologique ezomona na tindi pe mbote makasi eza biloko moko ezaki miracle ya Nzambe banda na banda ikotanga ezalaki ba message ba sali bazozwa basakoli bazozwa ke mais mwana mwasi oyo akosalela Nzambe makasi ekokoma na temps moko na âge ya 17 ans na belaka maladie moko nazongisa pe molimo epai na Nzambe de 9h à 0h nazonga na bomoi vraiment ezalaki eloko moko vraiment ya maseki te Nzambe aye kokokisa kolokota ngai penza ezali awa na mboka ya Angola na mboka Dundu na province ya Dundu vraiment ndenge bato musu balobaka ke ngai na yaki mboka boye pona koluka mbongo menga na yaki kokutana nde na Nzambe na mboka oyo tozalaki elongo na papa défunt papa azaki mosali na Nzambe asali mosala ya Nzambe na mboka oyo 10 ans après nde papa aye kozongisa molimo epai na Nzambe na sima kotikala ngai moko lokola veuve nde Nzambe aye kokutana na ngai Nzambe akutani na ngai ke naza na mission na ngai eza vraiment profond eza profond pasi to pasi te na bandai koyeba yango te vraiment na kati ya mboko na mission nanga ezalaki na mission Nzambe apesinga ezalaki facilité po batu bandima vraiment mission na ngai ba mususu babandai koloba po mobali akufi yango azoluka mbongo mais Nzambe akomisi mission yo ti lelo nde na komi boye pona ko faire voir batu ke ezalaki pona mbongo te ezalaki penza temps ekokaki puisque la Bible dit chaque chose à son temps. Merci beaucoup maman. Je crois que tozolanda to comprendre. Maman ayaki ngola pona koluka mbongo te yaki penda kokuta na Nzambe. Maman ndenge tobengaka père spirituel na yo eza nani? Nzambe aza lokumu nazopesa mbote epai ya papa na ngai ya molimo oyo abengami na kombo ya Pasteur Balou vraiment Jean Pedro Balou azali moko ya représentant ya Nzambe malamu numéro 1 na Angola mobimba ngai nazali koko ya Edina Bala kosala Nzambe ezali likabo ya famille vraiment tango Nzambe aye kobenga nga nakutani na bampaka bapapa bapambolinga baye batali musala papa nanga lelo abenga nga bi mama oza déjà mpongo na yaka ka pona tia liloba moko mais Nzambe déjà azosalela yo. Merci. Ok, merci beaucoup. Je crois maman aza abimi na se ya makolo ya basali ya Nzambe ya minene. Maman Dorcas aza na famille bana naza vraiment na famille ngai famille na ngai côté maman ezali famille Enye Kambombi oyo azalaki koko vraiment biologique ya Trésor Lwalwa côté ya bo mama ya bo papa na ngai famille Boati nazopesa bino mbote oyo na temps oyo utai koleka ya na ngai azalaki na kombo ya Pongolov oyo abandai penga koyemba vraiment mais ayembelaki nde mokili. Oh merci vraiment, merci beaucoup maman. Maman, tolingaki toyeba ogéraka famille na yo biologique na famille na yo ecclésiastique ndenge nini? Comment se partageaka? Parce que c'est pas facile pour na mwasi moko o gérer église, o gérer famille, donc osala yango ndenge nini? Papa nanga eza likambo ya koluka ba mécanisme te puisque la Bible dit toute autorité vient de Dieu pona ko kamba be kozala na famille biologique spirituelle eza makoki utaka epai na Nzambe vraiment tango Nzambe akutanaki na ngai apesi ngai mission oyo nayebisaki Nzambe ngai moko na kokoka te kasi elongo na yo nde na kokoka elongo na Nzambe vraiment mission oyo to pe vision ezokende na 11 ans mais kolokotanga kobenga nga nazwa ministère na 17 ans déjà. C'est tellement
vraiment beaucoup na ba expérience ebele maman ba bon souvenir to ba mauvais souvenir nini okutana nango na ministère ya Nzambe. Bon, merci. Mauvais souvenir oyo eziyaka lokola elembisa ngai nakutanaka na basali ya Nzambe oyo babandaki koya ke Dieu m'a dit mais nazwaka déception ya makasi. Bazoka na ba déception ya makasi lokola bato babonaki nga mwasi peut-être bato balingaki peut-être balukelanga mpona kobotola vision nakomai na kobela bapasolaka nga mutu mais nalali Nzambe aye korevele nga na bakombo ya bato meloko moka nalingaka te rankine na bato basenga babolimbisi toyokana mais Nzambe alongola bango mosika na ngai. Bravo. Bon maman, est-ce que parce que question oyo moi j'ai des témoignages, j'ai de personnes peut-être en Angola balinga kosambela te parce que on a vu parce que oui puisque oui que basali ya Nzambe oyo bayaka na Angola pona lokambongo bazebele. Papa, vraiment, nakoko kota na vie privée à mutute, mais elo nena lobake, ezana batu, bayaki peko lukambongo, nanzela ya liloba nanzambe, vraiment, tozomona vraiment ba preuve ezali, ezape na bato nzambe, abenga bango ba umbu, ata pasi ezali, vraiment, nzambe, aza toujours na ye peye, akangami pe na nzambe, bazali. Maman, tokoti na bisi, moi biti ya problème na biso lelo. Moi, eloko oyo toki koleka nango si facilement te eza pandémie oyo ezo frappé monde lelo. En tout cas, monde mobimba ezalaki eza paralysé depuis mois de février si je me trompe pas. Si lelo. Bino boza basali ya Nzambe. Bino boza bakengeli. Bino boza bato bobetaka bosignalaka peuple de Dieu soki likambo lingi lo bato message moko boye. Est-ce que ou bozalaki wapi? Tango maladi wana ezoya est-ce que Nzambe azoki te avertir bino basali na ye mpona prévenir ba peuple na ye ou pas maladi moko ye pour ebeti mokili mbala moko lelo maman est-ce que Nzambe pas azoki te avertir bino Nzambe azwa lokumu na question oyo nauti koloba vraiment soki ozotambola na kolinga Nzambe kotosa Nzambe kobanga Nzambe aza na likambo moko oyo abombelaka basali na ye te. Preuve ane ke na kati na Bible Nzambe alingi aboma mokili atali Noé lokola azalaki kotosa ye amonaki ke non nakoki kosala likambo ya boye te sanga na avertir mosali na ngai. Vraiment mpo na ngai personnellement Nzambe abombelaka ngai jamais likambo. Avant ba pandémie oyo eya toutaka na ba maladie moka ba fièvre jaune eboma basali eboma bana Nzambe bana mike mikolo mais avant eya avant 3 mois avant Nzambe a yebisi ngai ke Dorcas na lingi oluka ngai puisque nayebaka langage ya Nzambe nakendai na montagne ya Benfica nasalaki 3 jours Nzambe alakisi ngai ayebisi ngai alobi Dorcas ndenge ozozonga boye kende koyebisa libota na ngai eza na maladi moko ekoyeya makasi ekoboma bana mike mikolo pe baoyo balobaka basali na nga bakokufa. Alors boluka ngai soki problème wana eye ekontese na kati na église bat na bazala pressé ya kokende hôpital te vraiment na yaka na pesi message bandeko balandi o bazolanda bayebi eza na ba pasteur ebele o babandai pe koya awa na bana na bango epai na ngai nakutana pe na makambo bana o ya ngai biologique misato Darlin Kalubi o aza berger awa na Pain de Vie abelaka yango Abigail Mangala o ya uti kobala abelaka yango et puis eza na bana mususu o ya église babelaka bana bazokufa me Nzambe o ya nga azozongisa bango en vie. Ok, merci beaucoup maman Dorcas, vraiment au moins bandimi oyo bayaka kosalela Nzambe epai maman Dorcas bazalaki au moins averti puis bayebaki nde nini ya kosala mpona problème oyo éteindre bango te. Gloire à Dieu maman toujours continuer toujours évoluer parce que tozalaki na mwa baquestion partout ya bato baposa biso baquestion mpo baluka bayeba en réalité soki toke na islam bamisilma bazala na mwa ordre surtout que na Bouddha ba religion différent bazala na mwa ordre mais du moins na christianisme tout le monde a mwa désordre et puis na christianisme musulman moko soka ke mosquée te journée wana soka ke mosquée te c'est face dans le problème moko grave nde saliki akende osambela te mais du moins chrétien ozala na ya auti na église akemeli masanga à l'aise
azobanga après azobanga musala nzambe koleka nzambe kimia. Donc c'est à dire et puis bino na bino ba pasteur moko yoka nezalaka un peu différent ezokoyoka nezalaka na mwa pasi parce que tote komona ngo même na ba pasteur na biso ya Congo koyoka nezalaka mwa pasi moi des ordres wana ezalaka vraiment dit à quoi papa soki bible ezolobaka esika nzambe azali azalaka nzambe ya ordre non ya désordre. Omoni moto oyo azomene désordre na ministère na ye amiyebi eza ignorance te amiyebi puisque nzambo biso tozosalela aza nzambe ya masapo te aza nzambe oyo asali likolo na se soki toopema boye pema oyo eza ya ye ezala bapandemi ntango eye ayebaki ke bapandemi wana ekoya mpe ayebi baoyo ya ye baoyo baza koaguinter nde tolobaka na portugais donc oyo baza kosupporte balobi non elongo na nzambe nzambe akolongisa biso bazali baoyo mpe bamoni ke non biso tookoka te basali n'importe comment ozomona. Donc moto faut comprendre vocation na yo, o comprendre nzambe oyo salelaka, o comprendre ministère nanga eza ministère o eza etali boy puisque tant nzambe akuta na Moïse ministère ya Moïse ezalaki ke kolongola bato na molili komema bango na lumière. Alors, il faut moto ye moko na mosala na nzambe azala ndakisa tokoki kobanga mipepete puisque ba obstacle o Moïse akutana nango tomoi na kati na Bible toujours nzambe azalaki na ye puisque nzambe apesaki déjà espoir na maloba lobi devant pharaon nga na kosala o nzambe ngai pe devant épidémie nzambe osala nga nzambe. Amen. Merci beaucoup. Maman Tozoki Nabiso, presque vers la fin de cette émission, vraiment, après, la permission et réalisateur n'a de Chris Chibango. Donc, après que désamorcer à l'émission, Maman Dorka Safoutika, attend un fils que moi, quelques minutes pour na solo là, dans les beautés Nzambe, si Dieu le permet, si Dieu le veut. Tant que sur bandozala quotidiennement, la vie a TV monde pour ne quoi fermer peuple de Dieu. Surtout bisous dans l'angola à l'église. Et ça sala les sous te maman tout monde va kangi be église, va fungoli ba bar, va fungoli ba wenze. C'est dit à quoi? Et puis l'église ils ont kanga manette na film à l'angola tout le monde pasteur mon na mabora kangi église. A teki bakiti encore ça qui na bakiti a bien. Bakiti on a 100 chaises et coxela qui mon bon malonga a teki l'église et puis tout le monde tenda ona sima na yo. To éviter pe okomi koloese bat bazola na bango awa to ndenge nini et pourquoi ba préférer ba kanga l'église mais dimo ba pesa accès na ba bar ti 22h na ba wenze ba kabula ngo ba jour est-ce que ça te pour ba musu ba monique église oseme ba trouble église oseme ba trouble na ba foyer to oseme ba confusion na ba société yango ba kangi bino to c'est vraiment dit à quoi maman papa onanga les enseignements au polo à permettre pour na basali onanga les enseignements puisque banda tomoni mo pepo eye tozoye basiko mosal na ministère na ye banda mo pepo eyaki nga nazaki na Kinshasa na ye na zongi awa na ngaki na fêter 10e anniversaire ya Vision mais heureusement na salaki ba invitation te na moni mo pepe ye alors pona nga nazomona ke nzambe azana kanda pona basali na ye omoni Bible lobi tout est sanctifié par la prière omoni basali tango bakosangana babondeli pona maladi songolo to mopepe songolo nzambe normalement fayoka soki lelo ekomo kende basanza nzambe ezolobele lokote po nzambe yebi baoya ye ata lelo ezandenge ni nzamba ibawo ya ye puisque biso basali totamboli na otia en général toza basali totamboli na bosoto na mbindo bana bazoya toza kotia imposition de main mais biso to banga nzambe te bana bakomi baninga na biso bana bakomi basi na biso bana bakomi non eza bien te pona ngana monike tant on nzambe même na tableau soko tali nzambe azoloba eza temps ya ko réfléchir. Yangwana nzamba pesa nga cesser de faire le mal, apprendre de faire du bien. Donc tout tika ko sala mabe. Tangu tozo linga nzambe tozo saela nzambe to tika ko boma bana okomona mwana akoya po ye azwa lipamboli mwana azali ko bala te ko bota te aye pa pasteur akomise makango naye.
et puis tozolanda bano bazozwa nde biso tolandela bango bano bazozwa te tolandela bango te ozomona eza na makambo ebele mutu epenza ayebi ke nzambe mutu abenganga ndenge babalanaka pour le pire et pour les meilleurs so moni mobali to mwasi aboyi mwasi na tango apasi c'est-à-dire malobo alobaki devant nzambe ezaki lokuta soki po moni pasteur ateki bakiti pasteur azosa n'importe comment malobo alobaki nzambe abenganga eza lokuta puisque bible elobi tokoyeba bango na mbuma ya misala na bango ngai makambo oyo banda ebima meme leta na biso ayebi ke mama Dorcas alala na église nga alalaka na église nga natumba mbeka mpo na makambo papa na ngai mpo ministère na ngai eza ministère moko badelivrance esalamaka ebele nalalaka na église namibulisaka awa na église donc naza kokende na bagene awa na église te kino nzambe akoyanolanga mpe nzambe alobaki na nga nazala calme namitungisa te mpo na kati ya covid nzambe asombeli nga lopango mpo tosalela ye na kati ya covid nzambe aopambola ngai na kati ya covid oyo naza na bato naosambela baza meme na poto na Italie nazobondela mpona bango na kati ya covid oyo bao bayebi nga bayebi témoignage na nga na kati ya covid oyo na faire voyager bana mosusu na kati ya covid oyo bato babiki na kati ya covid oyo baye na mwana mosusu azalaki awa malade ebeti ye na sambeli azongi na bomoi na kati ya covid oyo nga nayebi puisque na na responsabilité monene naza na groupe intercession lisusu oyo nga nakambaka mpona mama na biso mokonzi Denise Nyakero oyo aza na Kinshasa naza na groupe ya intercession na ye. Juste un message mpona bango so bazokazo otala soki bazali c'est-à-dire bazolanda message oyo mama Dorcas Bwati nakanisi nakomaka ti kuna epai na président bapesanga rendez-vous bafiche ezali naza na groupe oyo nga nabondelako nzambe arevelanga mpona koya bokonzi ya Tshisekedi première servante la première servante oyo akenda kointervenir na RTNC mpona ya koya ya président et puis bamakambo nyonso koya ezalaka ngai nabimaka kuna na mwana moko ya mobali nabimaka kuna mais nzambe oyo alalaka te animbaka te aza nzambe oyo atikaka baoyo ya ye te na donc nalandelaka mosala ya nzambe ndenge nzambe azotinda ngai. Merci beaucoup vraiment maman c'est très profond. Tomoni convite ye yango makambo ozosala mo bambrie na Congo mama sombi da lupango na convite makambo ezokeye na convite mais makambo mpe yango bazoreproche bino bandimi baotikalaka babola mama papa ngai naza na mondimi moko aza mobola te baye epa nzambe aza na nyonso makomi elobi nabengi baoyo yanga na projet ya paix ya bonheur no ya malheur vraiment ngai awa na etonga oyo nga nazokamba soki mwana ana problème na kolandela ye ti mwana wana akotatola monene ya nzambe. Amen beaucoup. Merci beaucoup maman tous évolué. Je crois pour na bato nyonso bolanda émission na suka maman Dorcas opé sa adresse na epona batangola et puis opé sa contact na epona bato nyonso bali banda ozana pour sa prière ozana pour sa affermissement ozana pour sa ya moi ya maté ya to ozana problème ozana pour ça moi soutien spirituel maman Dorcas opé sa numéro na suka mais maman pona kende na moi suka il y a des personnes oyo bango pona bango moi ça ko théâtre moi ça ko tcheli boko té impossible. Est-ce que ndenge yozote ya boy c'est monité que quelque part il y a des autres que christianisme notre mission moi na confusion parce que batu misusu balobi moi ça la ta bijouté kitambala misusu balobi moi ça na droit côté maliboso na ya mibali baté ya té misusu balobi moi ça permis dis-moi tant yozo ki mais okutana kina nzambe est-ce que nzambe pas permettre que oté ya mibali nzambe azwa lokumu ngai eloko moko na lobaka boye biso basali totika koboma bana pe tokende na makomi lolenge penza oyo elongo bani ngai nakopesa ndakisa na mutu te nakopesa ndakisaka na kati na bible nkolo akutani na basali ya basi oyo basalelaki nzambe basalelaki ye ozolanda ngai koteya na ngai eza ndingisa na mipesi te na misali te nzambe nde moto apesa ngai vision apesa ngai mission voire même kombo ya Pan David oyo na français tobengi pain de vie eyaki kaka na révélation epai na nzambe naza na makambo ebele oyo ke na misalaka te oyo nzambe aorientaka ngai
ezala na mboka oyo nakutani na bakonzi ba général soki nani papa ozolanda ngai général Mado Zulu nzamba pambola yo baya awa bamona balobi ke te ya solo mama Dorcas aza ya nzambe tomoni na bible ba Debora bazosala nzambe basi oyo bakutanaka na nzambe nkolo aloba na bango nini balingi balapide mwasi na mabanga alobi non va ne pêche plus abandi kosala nzambe bible yebisi nga na ndako ya Pierre Jésus akoti na kati ya ndako ya Pierre akuti bokilo ya Pierre aza na malade forte fièvre mais tango akutani na Jésus bible yebisi nga tango azwi lobiko abandi kolanda Jésus abandi kosalela Jésus ndenge tozosalela Jésus bien aimé soki ozosalela nzambe en tout cas basalela nzambe na totalité toyeba ke pasi ezali puisque anyo baliaka na totalité pasi ekozala bisengo pe kozanga te balobi te ke so ozaka mosala nzambe omona pasi tokomona pasi toza ko agwenta pasi wana puisque apôtre Paul alobi na trouva grâce ya konyokwama à cause ya Christ ngai pe mwasi tozomona po na tie chapeau na liputa mais kati na nga o azosalela nga aza mwasi te aza esprit et puis esprit wana ya autorité tozomona na nzoto ya bomoto ayaki lokola mobali mais aza esprit ya nzambe eza kati na nga yango nde ezokoloba kati na bato Bible ezoba tango Yesu azana no elenge tango abandi mission bato balobi est-ce que moi noyo ya charpentier akoki koloba makambo te eza na esprit mo eza kati na ye Dieu lui-même azali esprit wana eye ekoti kati na mwasi kati na mobali babandi kosalela nzambe alors soki moto alobi ke moto akosalela mwasi akoko te ate nini te ngala benga onka eza ka ignorance tolandaka ngo te puisque tomoni basali ya basi ya ebele bazosala na kati ya Bible na moni basali ya nzambe ebele bazosala Dorcas akufaki asekoki akosi ya misala malamu azali kosalela nzambe alors ngata na osala nzambe nasalaka nzambe po nzambe nde abengi nga alobi na nga tambola na kobanga ngai nasalaka effort ya kotambola na kobanga nzambe eke na kati ya ministère na nalobaki na kobala lisusu te po na bala déjà Jésus bao bayebi témoignage na nga bayebi yango. Ok, merci beaucoup maman. Je crois que Batunyo Soba na ignorance et Rolobaki pour na yemo so ki ko sale la nzambe te to côté a été to côté ma bokote to longa na ignorance wana et avant que maman Dorcas n'atike le micro parce que les loyo muto aussi les émissions na biso et ala boy comme d'habitude te spécialement pour la maman juste bato bazali banda to banana bato bana Angola Batunyo so Rolando azala na Angola pour nous kozwa yo adresse na yo et puis pour na bato bazali banda pour nous contacter yo na WhatsApp na contact nyo bako contacter yo facilement. Merci. Numéro na ngai ekoma international. Nazala eko kokate bana bayebi pe faiblesse na ngai ba numéro ebele na bana eko kokate. Alors nazwa ki numéro na ngai ekoma international. Asoko teka code na biso 00244 947 089 025 nakoki bandela 00244 947 089 025 atozoloba naza na mboka Angola naza na Luanda église oyo ezande ngai elongo na nkolo nde tozokamba yango elongo na basali mosusu nzambe atie pembeni na nga poti lelo nazobimisaka bana bazali baza ko intervenir alors na adresse Angola yang awa na Angola nazali na nani nazali awa na ojaenda na pitaja soki ozouta kuka ozwa nzela local okokoma oliba kitso na pitaja toza même avenue na église ya Bima nga naza na ebandeli me okokota mwabeko okomona pancarte ezali wana bakoma Pão da Vida. Alors soki po tuni kaka bato même na wenza kwanza toza na posa mama Dorcas en tout cas moi muke bayebi ngai même na Kishasa nzambe atindanga sukuna na Kishasa na fongola pe église elongo na nkolo kuna na avenue Kianza numéro 65 na commune ya Makala ezaka toujours pain de vie basali pe bazakuna bazako évoluer na kendaka kuna un mois na zongi 2 mois na zongi na saili nzambe.
nous sommes dans un problème spirituel, nous avons pour ça assistance à Nzambe. Je crois que nous avons contact pour nous recontacter Maman Dorcas. En tout cas, pour l'angai, quant à moi, dans cette émission, Lelo, il de vous dire que merci à toi d'écrire ce chibango, merci à toi ma maman Via Queen Mada, autre m'a dit l'État, merci à toi Fifi Miel d'appétit. Moi c'est écrit à l'olemo Minera Kati, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à toi maman Emiline Zemba, maman Likelemba, motema ya papa tous pepele ya mbetolo. Merci beaucoup à toi maman Lina Lomboto, maman Abraham et Thérésia, merci beaucoup à toi. Je te salue Jeanette Toveno depuis Cape Town, son à Paris. Napesi Jonathan Baya Bombote. Nishik Bayena na JL Couture, beaucoup d'anna Jonathan Baya Bobo Solo, la mon V Blaise Rossi Lolendo, Michel Schengen Garçon Saison Blé, mon oncle Arnaud Massasso, n'allez là au fort. Merci vraiment Bandego Balandi, na kanisi boti kolanda émission na biso, conseil o na kokoloba, to lembate pona ba covid oyo bana na Nzambe na yo muto olobi kenga na yebi Nzambe te tika tango otala émission oyeba Nzambe puisque pema na bomoi o tozotambola nango ezali ye moko Nzambe nde azobatela biso to lembate pona covid o basali na Nzambe bana na Nzambe eza mopepo Nzambe ayebaki yango banda kalake ekokomela biso pona ni tozobungisa kondima na biso natani na kati na Bible na mokanda ya Jérémie chapitre 17 verset nango 9 okiti na se Nzambe azoloba ngai na yeba moto nana koko yeba motema moto lokola ngai posa ya moto nana koko yeba yango tala soki obengama tomona te covid oyo ekabola biso na Nzambe te to lemba ko sambela te to lemba ko luka Nzambe te bana na Nzambe bino batu bolembi bozwa makasi to longola makanisi ya mabe ata soki mosali na Nzambe abungaki akweyaki sengela ye bolimbisi puisque ye moko ayebi ndenge nini bakutana na Nzambe yo kolinga te obungisa kondima na yo po mosali na Nzambe pasteur na biso asalaki boy te soko za mwana Nzambe tikala mwana Nzambe pona libela nalingi na lobela ba collègue basali na Nzambe basi mibali vraiment Bible lobi na mokanda ya Psaume 125 ceux qui se confient à l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est enfermée pour toujours. Pour la Covid, elle a absolument besoin de Nzambe te. Nzambe aza pona biso Bible lobi soki naza pona bino nana kozala contre biso na pesi bana na Nzambe mbote bao bakozala pe na posa ya kobenga nga numero yango wana bobenga soki kote losambo to bondela ka ba témoignage ezali babeli bazobika bakufi pe bazosekwa bao bazotelika na Nzambe puisque bato bakutanaki na Yesu kolo azolo bakake kondima na onde ekobikisa yo soko za na posa ya prière nazo bondela pona bandeko baza pene pe bazali banda nazo bondela pona tina na bango tika Nzambe na nguya nyonso apambola bino apambola RDC apambola Angola apambola pays d'Europe bino bandeko nyonso bokolanda émission oyo bobungisa kondima te eza mopepe o ezoleka nango soko za enfermi na maloba na Nzambe Nzambe akotika yo te kolenga mopepe oyo te Nzambe ayebi ba oya ye tika nkolo apambola yo na pamboli bana ya Pão da Vida ya Angola RDC na pamboli ba chrétien nyonso bino bokotala émission oyo na pamboli doki na nga na sepelaka puisque tina ba théâtre tozomona pe ba mateya na sepelaka pe na ba mateya na bino mais eloko moko nde so bêtise eza totalaka te mais soki penza makamalamu totalaka yango te na tindeli penza bino mbote mama Lomboto Nzambe amona yo ba mira yesa tika Nzambe amona bino nyonso tout vraiment mama top vie ya Nzambe amona bino buibu Irene bozalaka a boyebinga mama na bino nga na linga Nzambe makamba Nzambe tika Nzambe apambola bino bisika bozali Nzambe amona bino abaksela bino bokangama na Nzambe bamusu balobaka bato basaka théâtre bayebi Nzambe te nga Lomboto ayebi Nzambe ngana na bano basaka théâtre me bayebi Nzambe bamanga pe Nzambe Nzambe amona bino bolinga ko travailler penza po biso basaka Nzambe tozomona pe ba conseil tozomona pe ndenge nini bato bazozwa mibali ya baninga bato bamonike paseleki bakomo simba bakisi te
bozala bien nzambe apambola bino totalaka mpe batheatre na bino nzambe asalela bino nzambe apambola bino boluka basala nzambe babondelaka mpo na bino vraiment mboka ya Congo eza mboka moko epambolama mboka oyo ezokita miel ya miliki nzambe amona bino asalela bino makambo minene ya kokamwa église ya Congo vraiment nzambe apambola papa cordon siko za nzambe apambola bana nga biologie spirituelle nzambe apambola bino nyonso tosimba nzambe oyo nzambe aza malamu nalingi bino mingi nayebi ke na kati ya espace oyo nzambe soka permettre tobanda koteya makasi nalingi bino mingi babeje bele chao nzambe apambola. Mission netoli